Barelation mosusu, faut d'abord boyebana. Moni, surtout Karine. Karine, c'est très tôt na niveau na ye, na ndenge osakana te. Mais pourquoi bato nyonso baolobaki c'est très Oui, parce que omoni, awelelaki d'abord na Tigre mpo na ye amonaki Tigre aza fin du monde e à la longue tosukaki wana. Les bisous, les bisous, les bisous, maman et tchou tchou tchou. Karine azalaki nanu prête ya koluka peut-être bafiancé ye. D'abord, il fallait à se concentrer d'abord na molimo, à se concentrer na mobali yango, à comprendre comportement ya mobali yango. Yaya avanda na Tigre, papa aza na etolomo, papa na boye, papa na boye, à la fin suka wapi? Wala Karine. Oui, parmi même peut-être numéro 1 à 2 atote bongo. Sikoyo na célébrité oyo ye aza nango, akoki kosala makambo emema ye te boye mbala moko. Il faut d'abord azwaka temps avant ya kosala eloko. Lelo biso tomonaka Grâce Tembo abali, mais ce que j'aime c'est Grâce, c'est quoi? Azwaki d'abord temps ya kobomba mobali na ye. Ok, puis na Bachinois wana baza bamauvais conseillère ya Karine, excusez-moi. Oui, bamama wana tu balingaka Karine te. Omoni, lelo te, lobi te, bato bapesanga raison. Ok, bamama wana balingaka Karine te. Yaya, mwana oyo oboti, ndenge namema adasi nanga na libumu, adasi nanga azo se mélanger na bêtise boye. Lelo nandimi te otika mijolito boye. Jamais. Mais bamama oyo baza na souci ya Karine te. Mpona bango, bayebi ke Karine akomisa bango bastar. Lelo bayebana, lelo batanga bakombo na bango grâce à Karine. Omoni eloko eboma bainternet oyo, parce que moninga abalaki, nga mpe nabala, parce que moninga asalaki, nga mpe nasala. Yaya, mokolo libala eyaka, ekoma elongi te, libala eponaka te. Yango moni, nga namona motu danger te, moto aleki nga te, c'est comme ça. Tekelo monte séparation, pourtant Nzambe apermettre. Yaya, bana bato mosusu babala na bango te. Eya na bato babala mpenza teste na ye te. Donc selo omote na mokili osalama sans pourtant c'est sans que ezala volonté Nzambe. Sala effort yo. Oyeba volonté. Libala, omoni libala, bango baosala na libala, bamoni libala eza loisir mpo na bango. Libala eza loisir, pas de blague na mambo ya libala. Bafiancé bokende yango ntina suka. Fiancé mpe eza libala te, fiancé ya libala te. Donc pour toi, olingi oloba ke Karine ti aye kosala eza parce que amonaki Grâce abali, amoni mpe malika bafingi ke oza jalouse, patati patata, esali ke akoma na niveau wana, oui. Mais pourquoi makambo na ye dérange toujours bato? Edérangeaka bato te. Ce que nous voulons, c'est quoi? Towana besoin Karine azala bien. Je vous dis aujourd'hui, soki bino compte bacélèbre ya YouTube, elle est parmi. Eza mobali asepeli na mwasi oyo. Nga na osenga mobali wana aya na intérêt te nsima Karine. C'est ça que je peux dire ou je peux demander. Ndeko ya Kongo, tala agence ya solo PSU oyo okoki kotinda mbongo na yo mpe koli na yo ekomi joli, kitoko, mpe ozwi yango. Yango oyo agence Transmaritime Lwanda Kinshasa, oyo ya PH Lumbela Multi Service, le patron en franc suisse, makila ya bapatron. Awa masolo ezali mobimba na agence Transmaritime Lwanda Kinshasa. Bazali kosala batransfert ya bambongo montant nyonso na prix mokie mpe kotinda bakoli. Basalaka mpe vente ya occasion d'Europe, Suisse na Lwanda, baeuro oji ayenda. Awa na Transmartine bapesi mpe lisusu possibilité ya paiement na Europe. Donc ndeko aponi na Lwanda, bafuti na Poto, oza mobimba. Soki ozali na besoin na bango, okoki kozwa bango na banimero ya telefone oyo: 0041 77 556 03 48. Siège na bango ezwami na Suisse, Paris, Lyon, voisin ya Suisse. Non, c'est trop fort. Awa na agence Transmaritime Lwanda Kinshasa, oyo ya PH Lumbela Multi Service, mosala esalema kitoko ya moyen te, mpo bango professionnalisme nde efandi awa. Eyokani ye. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque. motema bebe yo motema ya mabanza na ngai Michael Okamba eh, Okamba eh. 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 Michael Okamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter. Comprenez que ici c'est Esprit de la Liona. Je suis très très heureuse de vous savoir trop nombreux entre nous sur cette émission qui a comme objectif de vous informer et de vous divertir parfois, car nous sommes là pour promouvoir l'excellence. Merci au de prendre les deux qui puissent pour le souffle de vue. Merci à Michael Okamba, l'archevêque, pour l'opportunité, ainsi qu'à toi derrière la caméra, Berluvenga Metea, Berluvenga Mete, la taille S, ba image ya kitoko bomonaka hein, montage ya kano wana bolingaka. C'est grâce à Berluvenga Mete, lelo alobi la Lyon, nga moko na ko assurer image, mais ce qu'il faut tala image, Berluvenga Mete nzamba image, lelo nzambe ya caméra, donc on est dans les bons. Je ne peux pas passer sans pourtant remercier les combattants de la Lyon. Là, je vois directement docteur Laurent Makabou. Docteur Laurent Makabou, Bamouel, le jeune médecin à Kata. Il y a Souda Fouana, docteur Laurent Makabou, un médecin silencieux. Merci pour tout. Merci à la Queen Pilov. Ah, bah, bon, on est à la Queen Pilov. Ah, la Queen Pilov, babi, puissance, hein, top force. Il y a 10 partenaires à Bambouna, et 10 partenaires à Benemi, 10 partenaires à voisin. Donc ça dit force à la Queen Pilov. Merci beaucoup, moi, il est dit boss. Que mêlé tout le monde à bon, le boss, c'est bien dit Kindenge, le bon qui suisse, IPS. Merci. Merci à Mabita qui sombe à champion Caps Kapangala, l'homme à la Rolls, Babi Mukolo, Mobile 14 de pouvoir. C'est pas de l'eau à boire. Merci, merci. Yagilo Melonga, Mati Osango, parent français, Nakatia Potoana, Nakatia Mboka ya, Mboka ya Emmanuel Macron. Emmanuel Macron. Hein. Aujourd'hui, je suis pas seule, je suis avec ma concert chérie, Massa Nanga Kati, Dorcas Boloko, comme tonton Robert Bana, qui anniversaire à mon antenne. Aza Nakangi, Naboka Seberlouf, Ngamé Fongola, Tomona et Dorcas Bolokoko. Bonjour. Bonjour Esprit la Lyon et bonjour dans Bande Kotou, il y a Africa Info. Africa Elengi TV. Africa Elengi TV, voilà. Et Kokane, hein. Ouais. En tout cas, je salue mon bokilo avec devant là. Azo stressé, mon moyen monté. Voilà, pas bokilo. Bon, bon, je t'aime beaucoup, non? Tu le sais. Et bonjour dans Bayetou, Oyo. Balingara Dorcas Bolokoko, la Gauloise. La quoi? La Gauloise. Oui, bah déjà. En tout cas, naïbité. Voilà. Beauté et puis joyeux anniversaire à ma nièce et ma petite fille. Migelitan. Maman t'aime beaucoup, tranquille. Allez là, yo ya trop na ya na ya te oyebi ke na lingaka. Migelitan ne la pardonne pas, c'est une méchante D'ailleurs, maman. non, tinda cadeau na. Dorcas, nga la pèse invitation na ngoyo te. Oyebi combien la bête va coupure na Eh, nzoto? non, tinda cadeau. Lelo yo kaka Ah, cadeau ya. cadeau ya. Ah. Voilà. Encore une fois, joyeux anniversaire à ma césarienne. Babi dimanche eyindaki makasi donc toluka mbongo mpo na bango. Parent qui part bana te se kaza ndoki. Yo na linga master nga fivette parent hein, donc on sentir que maman ayebi souci ya bana et maman azora soin ya bana. En tout cas chapeau bas à toi master na ngai. Dorcas Bolokoko boni santé boni Esha News hein. Na pese mbote papa Emma Santé place très à ça. bien, Dieu fait grâce, je veux qu'elle est bien, Esha News ça va bien, ça va tout normal. OK. D'accord. Bonne batsanga papa Hervé, toi tu es une Gauloise. Voilà. Pas voulu aller Toko pas le loin. kate ça pour toi tout n'a pas Moto papa Hervé. Yambo, l'homme du moment, moto atika rumba na défaut, moto asala mambo, bato basala raté. Obakisi les combos. Voilà. L'homme du Moto moment. oyo asali chemin, po ba MPR baleka, C'est Ah Ferre bon? Gola, voilà. Comment ça? Oui, parce que Ferre Gola esi annonçaki bato message moko ebanda koya, mais bato bayebaka te message wana ezalaki nini. Oh. Voilà. C'était quoi le Ok. message? Pyromane, Ferre atunaki bato, est-ce que t'as capté le, est-ce que t'as compris le message de nuance? Atunaki bato ozomona Le atuni nuance bato, dans le mot. Voilà, bato bacomprenaki yango te, mpona bato bamonaka ah, Ferre ayembi nini. Ok. Mais ezalaki na message oyo ebanda koye na nsima Ferre Gola, ezalaki nini tosali te. Maintenant là que les gens bacapte, bacomprendre message ya Ferre Gola et puis message ya nini tosali te. Baza na comprendre te parce que nayebi na Pyromane, papa fait parler de l'amour. Est-ce que t'as Pyromane, capté? un Atunaki père. bato, Ok. est-ce que bocomprendre? Voilà. Bocapte. Bocapte nuance na mot. Nuance na mot. Voilà. Atuni tuni bato to bato mpe bayebaki te ke ezalaki na message moko oyo Ferre abandaki koannonce bato ya lokola ke Ferre D'accord. azo annonce bango mwana Nzambe azoya. Ok. Mwana Nzambe oyo, c'était qui? C'était un père. Ok. Voilà, atunaki déjà bango message oyo na bakopesa, bokocapte yango. Voilà. Na oyo ngai nazoba, bozokopie, bozocomprendre. Quand un père bayembi directement qu'on a compris message oyo Ferre Gola apesaki biso. Donc Nayaki tocapte bongo. eza, oui, tocapte et puis tocomprendre. D'accord. Voilà. Ok, en tout cas, le un père déjà, félicitations à vous. Ouais. Une très très belle chanson. Mais ngai, ngai, chanson eza kitoko, eza bien. Mais moi, je me retrouve pas dans ça. Comment ça? Na sens que je veux m'expliquer. Ngai, dans la six classe, et na s'intéressait na télévision te parce que yo ba télévision na biso akini mbongo ezalaka te et tout. Na ye internet nazo mosala na facilité en tout cas. Okataka internet? Internet eseye nini? Yo mobi internet. Eseye nini? Eh, yaya. Dorcas. Internet yoka te. Attends, La non, yoka te Dorcas, bien. vas-y, Internet explique-toi. kutu fi ya balabala oyo ya faser so obi akoma journaliste, ngai no toyoka soni te, tozwa micro, topesi. Ok. Papa ndi mpe mosa asali na ye fille na bi bien. D'accord. Une fille de la rue Ok. oyo otambola, otepatepa, soki alobi ke naa na besoin akoma journaliste na internet, toye topesi ye micro, tobandi olakisa. Eboyo na bajournaliste nyonso to TV na bango to batanga, batangela Non, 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 journalisme? batanga te. C'est pas du. So na que batanga, c'est faux. Ok. Notre exemple, c'est Papi Mboma. Papi Mboma, c'est un diplômé. Mais tel oyo asala, azosala fierté na biso. Ozomona. Ça fait du bien de gens comme Yo yebi yango ndeni ki aza diplômé? Mpo ayebi Yo te ya. landa ozolanda mama bato te. Aloba Kota yango. Google te, mama. Aloba bongo. Il y a tout l'information. Comme moi, je le dis toujours que Dorcas Boloko, c'est un diplômé d'État. Na te nini nini te, naza diplômé d'État, c'est pas dire ke na mankaka mbongo ya kotanga te. Bato bayebi nga, bayebi ke na mankaka te. Donc nakozonga université lelo, tolobi mokonga mona olinga nalali na lamuki. C'est juste que parce que j'ai voulu depuis un an, parce que moi j'ai eu mon diplôme à l'âge de 18 ans, na pensa directement ka koluka mosala kosala yango. Na se retrouve awa, nakei na batélévision, j'ai fait 7 mois, nasala 7 mois impayé na télé 7. Et puis je me suis retrouvée na YouTube. D'accord. Na YouTube na Sikoyo, quand tu t'es retrouvé na kati ya YouTube, Voilà. mais yo oza la première personne aloba que ici même touti na balabala oye, est ce que yo outi na balabala, Dorcas? Explique eloko moko, la Lionne. Yo nde oza wana, oyoka tabi te nzombo bo oa licencié, n'est-ce pas? Moi je suis Te nga na gradué. Gradué, hein, nga aza na diplômé. Ok. So eya na motu mosusu asuka na 4e primaire, aapeka na YouTube. Donc YouTube oyo emélange tous les sortes ya bato. Mais Dorcas, oko otanga Ah. te, mais soki oza na oyebi koloba, oza ozorespecte kaka, orespecte baprincipe. Mais yango na mpe expliqué, non? Attends, attends, Dorcas, Ah. attends. Oyebi, moi je connais tant de gens, beaucoup de personnes aka na internet comme à la télé, atanga makasi, aza peut-être mosusu licencié, mais Voilà. osa suka na babêtise. Kasi yango Na naloba. moto atanga na ye te, non, Dorcas, s'il te Tozo se plaît. mélanger Na moto biso atanga na ye te, mais kati. osa mosala na ye kitoko. Ena bato Aza ya des gens mpona kosala- batangi mais aosa bêtise na YouTube, baza. Ok, basi ebele, voilà. Ah, ils sont Na ngai eza bakeli. juste kaka obongisa mwa place wana ke mpo na yo ozominimize, on dirait internet eza place ya Te, bazoba, parce on dirait internet internet eza biso tout tokóma bazoba. Preuve ane, pourquoi j'ai dit ça? C'est nga akoma zoba Tose te. mélange na bêtise moko boye oyo tokolobela yango te, ovandi bolobeli. D'accord. Peut-être mutu moko na ye so ta neti lelo tokoma ovandi na télévision, tolobela basupporter bagangi, est ce que eya normal? C'est quoi le slogan? L'idée eza nini? Elobi nini? Ozomona ye mpe bato mpe bazokende oyamba mpe mwana mobali wana. Oh, mais eza eza C'est ça. Kasi yango nalobi Eza mabe YouTube te. oyo emélange biso bato nyonso, bato ya maboma, basoba, bakizengi, bato ya maye, biso tu tokomi na niveau tout, niveau moko ozomona. Donc c'est ça, yango nazoloba. Mais c'est que moi, je vais peut-être dur na ba impère. D'abord, félicitations na bango. Ngai naomona nzembo wana eza plus conseil na jeunesse et puis conseil na gouvernement, ndenge bainterpellaki bango. Soki bakangaki bango, je crois que peuple congolais alingi etelema pour babunda na bango elongo. Ozomona, parce que baza bato oyo bapesi message moko très fort, très capital. Et puis banzembo na personnage oyo eleki na kati ya clip, eloko moko. Donc ebalani, eke vraie ligne, ligne moko. Donc je dirais, mes frères, na retrouvé papa Luambo, papa, parce que papa Luambo anda koyemba nyonso ebanda koleka na mboka oyo. Tout lelo tokomisa mutu Mario, c'est grâce à papa Luambo nde apesa biso kombo wana Mario. Ezalaki eloko ebanda daya kosalama, mais les gens bayebaki kombo wana te. Ye ere ayembi, apesi yango kombo wana. Tokómi koyemba lelo bato ba Mario, tokómi kobenga mpe mutu ao Mario. Ozomona, grâce à papa Luambo, je vois que papa Luambo as'incarne na kokoloba na kati ya ba impère. Donc aza wana, utiliser bango, bakóma koyemba bamessage. La Lion, ce n'est plus le temps ya ya koyemba ya kolianga bambanga, kotisa, bimisa. Oui, tokosaka bato te. Ce n'est plus le temps là ya kolianga bambanga, kotisa, bimisa. Toza su na temps wana te. C'est le temps ya koyemba oyo ba impère bazoyemba. Yaya, nos musiciens bayebi te. Tokende na bi. Yozoyembaka baninga, otela bino mpe toyoka betisa bongo, yemba na. Ici, je parle de tous les musiciens. Voilà, yemba mpe na ndamba betisa mpe. Yemba mpe ndamba betisa. Baninga kwani? Non, wana eza injustice. Osala analyse moko eza aussi. Non, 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 lingango te. Yo koma okozwa parti pris, loba mpe bétise, mpe boyeba babétise. Nalobi. Otia bimisa, toyebi. Natali ka deux musiciens, nabi bamusicien bakotisa, bimisa, ya kolianga bambanga. Toasu na temps wana te. Maintenant, c'est le temps. Na verset biblique, na verset wana yo olobi yango te pour que ezala bien. Alobi bien, il a bien dit verset, verset biblique, oyebi verset biblique? Kokotisa, bimisa, okokotisa. Non, c'est pas raison. Là, ça sent déjà mal na mato ya bato wana. Tokende yango na lingala, so tokende yango na français ke bombe, mutu mutu ebouge. Mais je te dis franchement, oui, tokende yango bien. Lelo tona besoin bamusicien bayemba lokola ba impère. Je dis même, ce message nazo annoncé, on peut même à mon artiste que je soutiens, que j'aime, Ferre Gola, toza besoin bayemba lokola ba impère. Ba impère baza bato basali fierté ya musique. Yaya, dit jamais vu. Depuis babanda koyemba, bayembaka banzembo moko très profond, message moko makasi na banzembo na bango, basemeki badollar, lobela ye français. Lelo toutes les filles aza complexe ya français. Okokende esika oyebi français te, mais owana besoin opesa bato ka message moko na français. Otrouve bato basala baoloba français, babiloko esa pasi. En tout cas, moi, je l'encourage na niveau zéro. Naza vraiment impère. Nalobaki déjà lelo na émission, à partir ya lelo nakolata biyema ya ba impère. Suki na ngai naokelongo leloko na tie na motu, naokende kokanga suki lokola bato kala sera Mobutu, impère, parce que il faut tokende yango bongo mpo to annonce, topesa lisusu bajeune courage na bajeune talent oyo babimi lelo na bageze geze. Mwana mokie olayemba te lokola bebe Chanda, ndenge banda koyemba. Geze ozoyemba so lokola bebe Chanda te. Sali o nini? Akoyembela tokende malembe te, naotouche mutu nyonso. Nake même na Rebo, nake nabi, nake même na Rebo. Rebo aseni. Bazwa baannonce biso nini? Baza biso message oyo bapesaka biso. Parce que ebi ye baimpere bafungolinga misu. La Lion, je te dis, yosakana te. Il y avait des choses tobanda koignorer, tobanda kocomprendre te. Oyoki kaka nzembo, omona yango bien, mais ere nayoki bana mibali oyo cette fois-ci na nini tosali te, j'ai compris que banzembo toyokaka ezalaka mpo na biso te. Peuple congolais mpo badiaspora tu ya poto, il faut bazwa banzembo wana, batikela yango bamusicien bango moko. Yembela biso nzembo eza na message oyo biso toza kocomprendre. Koya koyembela biso nzembo te parce que yo olingi okumisa mwasi na yo, to yo olingi olobela biloko na yo. Mutu moko apesi yo mbongo, yo oye kolobela ye, et puis biso sikoyo tobanda kozwa, tosubir baconséquence wana. Toza su na temps wana te. La Lion, olingi yo yemba, yemba nzembo ya malamu comme ba impère. Yaya, moi je l'encourage, je te dis la lionne, naza pour bango makasi. So nazalaka na mobali te, nanga nasenga un père moko na bango mbela yo obalaka. Mama, po ba bato oyebi bato ya boye, ba bato ya kokangama na bango. Ba bato ozala na bango parce que ozala inspiré na ndenge osalaka. Aujourd'hui tu es comique. Hein? Nayebi yo vérité. Ba un père ba bato kokangama na bango ya kozala na bango. Parce que baza ba genre bato so ozala na bango ozwa mwa mayele mokie. Ozo apprendre beaucoup de choses. Tu vas comprendre beaucoup de choses. Okay. Ozomona lelo baloka kanza bazo invalider bango, ba valider bango, ba nani ba ba Youssoufa, ba Hiro Lecoq, Ferre Gola tout ayoki a valider bango. Mpe Fally pourquoi pas valider bango. Ozomona ça fait du bien. Baza omoni sikoyo na minute oyo ba bato faut ba encourager. Parce que depuis babanda chemin na bango, non toyoka te tianga mambanga, tianga boye te ezala te. Bayemba toujours ba chanson éducative. C'est ça nde babengaka bango ba éducateur de masse. Soki babengi éducateur de masse, tu es là pour nous éduquer. Éduquer nous bato totalaka yo. Yo oza te pour éduquer ba mbwa te. Parce que oza musicien, il faut pesa biso message na yo. Quel message oyo ba musicien na biso bayemba bapesaka biso? Message ya mwasi na yo, yo ozo ko adorer mwasi na yo, oyeli biso yango tosala yango nini? Oye ko adorer mwasi na yo mais oyeli biso yango, oyembeli biso. Nazongi nsima adoration plutôt na époque ya Koffi Olomide, JB Mpiana, Werrason, Papa Wemba, heure bazalaka bango mpenza tokendaki lelo te, bayemba banzembo wana te, beta te, yo yoka omba te, yo yoka limbisaka ba Chantal te, yo yoka baspiri na Koffi Olomide te, mayeme bayembaka bêtise te. Qu'est-ce qui a fait que aujourd'hui ba musicien na biso pas sentir kayembi nzembo ya bien, il faut atia bêtise na kati? C'est la question qu'on se pose. Eloko nini ezosala? Donc ngai eloko faut, en tout cas faut nayamba grand musicien cette semaine, il faut na poser question oyo arépondre biso. Eloko nini ezosala bango na 21e siècle oyo bakoma koyembela biso nzembo faut bêtise na kati ekota? Moi j'étais fan de Werrason depuis nazalaka na 4 ans ou 5 ans, nalingaka Wera. D'accord. Ozomona parce que Wera ana oyemba nzembo ya bien, mais heure namoni ka tozokeka bamusike yango mpe ana komi ya ah na baye te na ye nanga no pembe na Ferre Gola. Ozomona ndenge ezekende, ça fait pas du bien kopesa biso message oyo eza malamu te mpona bana, et surtout bana bazalaka bafan ya bamusicien facilement. Oyebi ka Mijolito ndenge aza moko alingaka nde musicien, nayebi Mijolito alingaka Gaz. Mijolito alingaka Gaz. Gaz yango ayembelaka nzembo. Ozomona, ce sont des choses, il faut bamusicien na biso babongisa. Soyez comme de un père, bato bazosala. Non, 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 quand j'ai écouté nzembo wana, nalelaki la lionne. Je me suis dit, Seigneur, eza révélation tu veux nous donner biso jeune to eza nini? La lionne, omoni na banganda diamba wana nyonso, so okoti na banganda diamba, ce sont des licenciés et des gradués nde baomela diamba. Tosalaka fo mpe amela ebele pete oyoka lopoto na anglais abimisaka monoko na eberlif na kosi okamwe alobaka amelaka diamba ebele kote eningisa motu. Yo moko oyoki niveau lopoto na anglais mwa mbala oloba elekelo ebouge motu. Mais admite so tuni omela diamba ni ah vie Congo vie pasi. Ça c'est une bonne raison. Est-ce que bato mutu po okende po pasi eleki, faut que omela diamba? Sikoyo peut-être mosala eza te. Yo toyebi bato basalaka bamela mpe diamba. Eyebi baraisonnement eyaka na ndenge ebele. Aya mutu mosusu atangi classe ebele ya licencié kotoyo kotoyo kotoyo, afisa boye ayoluka mosala, boyebi se mosala eza te komi ya condition. Mais est ce que faut que komelaka diamba? Siko ame ata meli diamba te, akomi ndenge moto ya bakwiti bokabele mwa 10 000 afai nini na bakwiti ebele, bokabele mwa 5 bayaka konuire sufi na bango moko te, parce que mpona ye omona aza kose détresser. Non, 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 10 000 francs bakopesa o mpe économiser Dorcas, okobanda mpe mwa elo mwa moki osala eki koapporter lo mpe 2 3 4 lobi. Ezala atekela biso mungwa, ayaka koyeba biso basaka mungwa, ateka na avenir basaka mungwa. Papa wana mokomisa akutaka papa ya biso abai na veranda ye na mungwa. Papa ya biso bino alingaka mwasi nanga suma bilo anzata bi te. Papa nayeke natikeli bango bakopesanga mbongo après 2 jours. Papa ya biso bazala biloko niongo to papa ya biso vika alobaka lingala trop te, akoma okendeka bafrançais. Moi papa bulake oyo azaka moto mungwa ati, je te dis, les garçons a commencé à parler français. La lionne, nazalaki na chambre na tobima biso tina baleki na totalemu na soki kaka papa tuni ayesabi okomi na niveau ndeni. Abi papa, je suis licencié en droit public, mais mbongo ya koporter serment ezanga te. Je souffre, je fais ça. Naoki souci, tala niveau akomoteka mungwa, mais motu aza na bongo na mayele na motu akokoservir mokoteka mungu eza mabe. Mais nazo expliquer que pourquoi pourquoi aza kozwa ye na qualité na ye. Pourquoi lelo na Kongo ekoma moto aoteka makala, moto apasi, moto aoteka mungwa, moto apasi, souffrance, moto aoteka lipa, moto apasi, souffrance eleki na mboka? Mais tomoni na bamama ebele bateka, batangisa bana bango baétude supérieure na bambongo bamungwa, bafufu. Pourquoi lelo ekoma so moto ateka makala, ateki lipa, mboka eza pasi, mboka eza pasi? Oteka mapa, qu'est-ce que koteka mapa, koteka mungwa? To bato bazalaka na bureau, bamungwa ne bateka mapa ne bateka makala te. Nana besoin tobaya bato vérité. Voilà. La Lionne, yo oyebi mpasi elekaka na Congo, vrai ou faux? Tofote. Vrai. La Lionne, il y a des gens qui souffrent banda ntango balie te. Makasi. Mbongo to oteka mapa wana eza te. Exemple oyo baimpere bapesi na kati, la maman a beaucoup souffert mpona mwana ye. Elle a beaucoup souffert. Voilà, mpona mwana na ye. Mais mama wana lelo, mwana ye aza incapable ya kosombele même novalgine babengaka ya 500 francs. Ti mama akufi. Bocomprendre message eleki wana te. Oui, c'est bien bon, Dorcas. Mais pourquoi, moi, la question que je me pose, je vais ah. répondre ngai. Pourquoi moto nyonso alingaka so asisi classe, il faut azwa kaka mosala ya bureau? Lelo ekoma bajeune aza gradué, aza licencié, aomona grade wana, bakozwa peut-être mosusu maison moko ya communication, soit maison moko bateka ata mosusu basima to batele, baengage te. Wana ya mosala niveau na ngai te. Ceque moto abongo, Dorcas, te, bato yango na bango te. Nga na obenga bato bamikitisaka. Nga alingaka, nga mpe nalingaka bango. Toke eloko grand frère na nga yayebisa mobali ya moko tozala na ye, ye tellement que aza licencié, ayebisa papa biso bureau te, osala te. Sikoyo moto abongo Ayebi ye mayesa papa bongo. Papa biso, papa biso acapable mpe yotie na bureau, mais asala mpe punition sundola. Voilà, c'est ça. Asala ke tikala papa mpe asala, asala ke tikala na vie oyo olingi peut-être ya kosenga. Ozomona papa batie na vie wana parce que yo boyi na yo mosu oluka bureau mpo oza licencié. Ok, ndanga biso ke na babureau wana bato basalaka balicencié. Qui vous a dit ça? Vraiment. Il y a des diplômes. Bacope aka na vie na ye parce que papa leki naza na poste wana, aza mpe ta mosusu mpe deux système batie wana. Joe Star bagatu naita Joe nabi Joe, j'ai une tante soit aye wa bafrançais na anglais ha te ha asuka na 4 primaire. Joe bakola ndeni nga bite zela. Joe atya tembe tante na nga na ya vanda. Joe mobi nasanti mpenza naoloba français, moto ecraquer parce que moto asuka na classe nini? Quatrième primaire. Et puis atravaillaka wapi? So na biso société no okamwa, atravaillaka na présidence, asuka na quatrième primaire. S'il vous plaît, ma tante neka papa na nga quatrième primaire, mais atravaillaka na présidence. Alobaka nde lokwa mai français, lokwa mai akomelo omituna motu aza ndeni génie yango andeni aza nango quatrième. Pour vous dire quoi, les gens qui se trouvent là-bas, omoni onga na osenga na l'état, toza besoin osala. Omoni eti nga mosala oyo, je te jure, lelo na livre secret nasala yango parce que j'ai eu des conditions na bamission. Nakenda koluka nakoma lesbienne, nasala nabima na patron mpo baengage nga. Nakoka kosupporter bacondition wana te nde na se retrouva na YouTube. Sans compter peut-être nini boye nakoki kosala na YouTube te, la Lion. Donc mpo na yo, YouTube eza te, la Lion, parce que omoni na YouTube oyo, d'abord ebebisilanga réputation. Oui, lelo baotraite nga ndumba, baotraite nga nyonso bato batraitaka à cause ya YouTube. À cause ya esika oyo navandi, peut-être sino bando osalela yango te. Mosu na niveau moko natangelaki, niveau moko ya télévision nazalaki na baniveau moko, peut-être bapaulette Kimutu banga babenganga bongo te. Remarque, bafille tu ya YouTube babenga biso banani? Balégère wana, bafille wana, bana wana tozovivre, tozosubir makambo eza ya biso te, image eza ya yo te, mais bazwi yo, balatisi yo yango. Ça fait très mal, la Lion. Dorcas, lelo ntango omona babiloko wana nyonso, tu te dis quoi? Na nasalaki mpo lelo tokoma mal réputé? Bato babanda YouTube avant. Neti nani? Nayebi bakombo na bango te. Tout natie génération tout ya liboso oyo ebanda YouTube avant. Génération ebanda liboso eza mibali, hein? Mibala bato mabe te. Natie na yango ya basi. Génération tout ebanda YouTube avant, bango nde basalaka biso lelo tosibi baconséquence ya réputation ya mabe, parce que batambolaka mabe. Ngai nayebi na film oyo bapublie même nu. Na YouTube kaka? Oui, bango nde basala biso mabe lelo. Bafi ebele na YouTube. Nango te, bakombo kutu te, mais bango nde basala biso mabe. Tokoma bapunition na bango nde biso tokoma kofuta yango. Ça fait très mal à dire. Donc eloko bato mosusu balie manga ngai, misu bato mosusu balie manga. Biso toyoka. Ngai. En tout cas, Nzambe kaka, que Dieu nous vienne en aide. Et, mais pour moi, moi je dis moi, ça n'engage que moi et je me retrouve pas vraiment, parce que namona difficulté te ya mosala. Déjà que nasala animation culturelle, naza animatrice. Bango te, mpo bato baza contre yo. Eza problème. Bafi mosusu baya na opinion na nga. Ayaka na yo. La Lionne, la Lionne, excusez, nalingi obranche nga. Opesi ye mpe condition baza ayekaka te. Nalingi ndenge na branche, c'est bon kasi, mais motu na otya yo. Moi, je peux pas citer le nom. Nayebi nga normal te. Omoni ba impere batumbolinga mpo eza na baémission mosusu na osala, bato baoyinanga, bakokanya, babwakela ba malade. Oh, comment ça? Mpo na parce que bavérité, musicien oyo alinganga ere nakenda kosenga émission, natangi kombo na, c'est comme ça. Oh. Oui. Baza mpe. Journaliste oyo alinganga ere nakenda kosenga émission, nalobi natangi. Omoni, cette fois-ci nakenda, omoni trop kobomba, bazomimona danger. Ok, tobimisa bango mpo mimona danger te. Voilà. Po biso tosala bango. Et puis la plupart bamission oyo balobaka no fona sala mission, fona bima, non, ya malonga te, ya malonga mpe te. Ta mosusu mpe makambo eza te. Mais kaka alobaka. Eza pasi, eza vraiment pasi, eza pasi. Et je disais ceci, moi je me retrouve pas dans le sens ni, mais félicitations, chapeau bas na ba un père oyo bayembeli oyo moko, bayembi, bapesi vraiment conseil et puis batouche ya nga ma biso. Soki oyoka nzembo wana, elle pleure, ayebi ye pourquoi olela. Nga na ba je me retrouve pas, parce que moi nga azala engagé na antenne a ntango na sisi, mais nga mo nde nakimaki na baraison na nga personnel. Mais que mosala nazala badifficulté nango, non, natikala yango ozwa yango te. Mais félicitation na bino. Nayebi ke eza nzembo etouche bato. Mike Lokamba baza touché, bato ebele baza touché, mais ngai je me retrouve pas. Dorcas Bolokoko, totikalaka wana te. iPhone namoni omati totikalaka. Nam na bagauloise na baaccompagnaka, balingaka. Vraiment, bazapesi mbote ya bagaulois nyonso. Dorcas Bolokoko, tozalaka wana te. Actualité eza oblige biso moko ya biso ya bachroniqueuse oyo aza consort na biso, Karine Mokonzi, auti kokoma fiancé légalement. Pourquoi tu rigoles? Abokilo te, abongaka. Oh. Tokende. Karine auti ozala fiancé epai ya monsieur Ivi. Un mot gentil. Félicitations à Karine, félicitations, ça fait du bien, mais namoni yango nde c'est très tôt. Comment ça, c'est très tôt? 6 mois, parce que nalandi moko abi 6 mois basali baye kofiance ye, c'est très tôt. Nga grand tour na bafiancé après 2 semaines. 6 mois eza ebele, Dorcas. Après 2 semaines balingani kaka, 2 semaines momoka. Bango ouais, mpe lelo babalani. Otikela bango mikolo. Non, basali déjà 3 ans. Naobi kasi te, ete mosu 10 ans mpe ekoma. Tu sais pourquoi? Dorcas. Yokanga na biso, la Lionne, barelation mosusu faut d'abord boyebana. Moni surtout Karine, Karine c'est très tôt na niveau na ye na ndenge osakana te. Mais pourquoi bato nyonso baolobaki c'est très Oui, parce que omoni awelelaki d'abord na Tigre mpo na ye amonaki Tigre aza fin du monde. E à la longue tosukaki wapi? Tokenda wapi? Tombakenda mosika te, même pas une année. À la fin tozwaki nini? Tozwaki eloko te, vrai mauvais résultat. C'est très tôt. Aza après ça libala, omoni eloko eboma bainternet oyo, parce que moninga abalaki, nga mpe nabala, parce que moninga asalaki, nga mpe nasali. Yaya, mokolo libala eyaka, ekoma elongi te. Libala eponaka te. Yango omoni nga namona motu danger te, moto aleki nga te, c'est comme ça. Omokani nalati na barobi na nga milai oyo, lipapa na nga na makolo, namibamiki na nga nini, mivandeli boye mwa sente na loketo lalio na toyati danger. Oleki nga te, naleki yo toujours. C'est comme ça que na vivre. Oui, c'est très tôt. Karine azalaki nanu prête ya koluka peut-être bafiancé ye. D'abord il fallait à se concentrer d'abord na molimo. Ase concentrer na mobali yango, acomprendre comportement ya mobali yango. Yaya avanda na tigre, papa aza na etolomo, papa na boye, papa na boye, à la fin tosuka wapi? Wala Karine. Oui, tosuka wapi à la fin? Mais pourquoi makambo na ye dérangeaka toujours bato? Edérangeaka bato te. Ce que nous voulons, c'est quoi? Toza na besoin Karine azala bien. Je vous dis aujourd'hui, soki bino compter bacélèbre ya YouTube, elle est parmi. Ah, ozomona, soki tobi tocompter parmi bacélèbre ya YouTube, Karine, elle est parmi, même peut-être numéro 1 à 2. Atote bongo. Sikoyo na célébrité oyo ye aza nango, akoki kosala makambo emema ye te boye mbala moko. Il faut d'abord azwaka temps avant ya kosala eloko. Lelo biso tomonaka Grâce Tembo abali, mais ce que j'aime c'est Grâce, c'est quoi? Azwaki d'abord temps ya kobomba mobali na ye. Que discrétion, hein? Oui, mais sikoyo eza temps oyo Karine azwa te depuis époque ya Tigre ti lelo. Mpo na ye, aolandaka makambo na ye, aosaka makambo na ye. Or que puis na bachinois wana baza bamauvais conseillère ya Karine, excusez-moi. Oui, bamama wana tu balingaka Karine te. Omoni lelo te, lobi te, bato bapesanga raison. Bamama balingaka Karine te. Yaya, mwana oyo oboti, ndenge na mema Adasi nanga na libumu, Adasi nanga azose mélange na bêtise boye. Lelo nandimi te otika mijolito boye. Jamais. Mais bamama oyo baza na souci ya Karine te. Mpo na bango, bayebi ke Karine akomisa bango bastar. Lelo bayebana, lelo batanga bakombo na bango grâce à Karine. Baza na intérêt oyo balandaka epa Karine. Or ke bosungani mwana moninga, bosauve Karine. Donc mpo na yo, mona bachinois basungaka Karine? Basunga Karine te. Basauve ye, basunga Karine. Ozolanda e, basunga Karine. Ye ya fiançaille après Grâce te, monanga bafiançaki ye, c'était qui? Mania. Combien de mois déjà depuis tosali, depuis fiançaille esalami? Nayebi mwa te, hein. Mais beaucoup, bato ebele bazoloba. Combien de mois déjà depuis fiançaille? Dorcas. Ah. Bah, 2 mois si je me trompe, ok, 3 mois. Les résultats comment? Très positif. Merci. Très beaucoup. Bien. Merci. Mais sikoyo nga, la qualité na nga, si un homme a fiancé nga lelo mardi, jeudi il faut ezala bon, non, arrête ça. Bazoposer biloko. Babengo jalouse, c'est Dorcas. Non, tout ça. On ne dit pas ça. Bafonctionnaka. Demande-moi parce que personne ndenge nakende. On fait pas des choses parce que moninga asali. Ozolanda, basala makambo te mpo moninga asali. Si Grâce Tembo abalaki, c'est parce que ezalaki temps na ye. Balika mpe aza na temps na ye. Bazalaki trop pressé. Lelo moko na bango, mama songisongi, se retrouve na zemi. Pardon? Mama songisongi, entre na moko na bango se retrouve na zemi, oyebi te? Mama songisongi. Voilà, toloba mingi te. Nani nde aza? Nga nafingaka bato te, naloba nde vérité. Karine ana zemi? Nake na Karine, natangi koma Karine te. Parmi eux, parmi ekiri ndika le na bango aa na zemi. En tout cas, wana nayebi yango te. D'abord akimi télévision mpo asali songisongi, akimi télévision mpo aza na zemi. Parce que soni esali akima mpo ya nini? Mpo zemi eyesala libala sans fiancé. Mais ngai nayebi na ekiri ndika, bango nyonso tu bazosala, bango Neti travaille. Neti banani? Non, non, omona masitala nga FM aotravaille. Voilà. Moura aotravaille. Voilà. Malika aotravaille. Ah. Carmel Odi aotravaille. Ah. Laura Chou azotravaille. Fleur Makinis azotravaille. Wana bango tu moi je baotravaille. Dirais na bato. Mais donc c'est Yaya, pourquoi? Yoka la lionne, dans la vie il faut pas faire des choses parce que moninga asali. Ne soyez pas pressé de mariage parce que quand se omoni Donc wana mpona yo, mpona oyo vivre na kati ya libala. Parce que comment je peux dire, azalaki prête te ya mariage. Mpo na ye, azalaki temps na ye ezalaki ya badélire. Wana nani? Grâce. Azalaki na besoin Selon sakana yo. nanu, azalaki prête na mariage. Omona ye abali. Non te, la mona mutu ke aza non prête te ndima mariage, non donc. Oh yaya, okoko ndima mpo kanisa bato mundo batraite yo lesbienne, batraite yo tiele. Okosala mpo kanisa bato mobali abali yo. Nayebi mo te, séparation pourtant Nzambe apermettre. Yaya, vanda, bato mosusu babala mpona destin na bango te. Eya na bato babala mpenza destin na ye te. Donc kasi eloko moko te na mokili esalama sans pourtant c'est sans que ezala volonté Nzambe. Sala effort yo oyebasamela volonté. Libala, omoni libala, bango baosala na libala, bamoni libala eza loisir mpo na bango. Libala eza loisir, or que libala eya loisir te. Eh, eh, libala mpenza ezaka loisir te, libala eza mungwa te oyo otie na biloko ekoki te nameka te. Ere bozoluka bosengage na range moko boye, bokende yango ntina suka. Il y a pas de blague na mambo ya libala. Bafiance bokende yango ntina suka. Fiance mpe eza libala te, fiance ya libala te. Donc pour toi, olingi oloba ke Karine ti Oh. aye kosala Aza fête ya nanu d'abord, fiançailles na ye, hein. eza parce que amonaki Grâce abali, amoni mpe malika Ah. Bafingi ke oza jalouse, patati patata, esali ke akoma na niveau wana. Oui, omoni ko soki ofinga eleki ebele, eblessera mpe. Okoza mwa motu mwa mbangu mba motu yango mpe soki ayaki na influence moko boye, apropose na bala. Okoza mpe motu yango yo mo moto Na yo navandi ya combien de ofinancer. gens bapropose nga babala nga? Ntango yo moko finance na yo mpe Non, mpona oyoka banungunungu moko mpe ezobimaka, ye moko afinance. Te, soki kofinance, c'est faux, parce que mobali navanda na Suisse. Suisse mbongo ya ebele makasi, toyebi. D'accord, wakotala bakosi ya Oui, mobali na na Suisse, Suisse na mbongo ebele, elekaka tellement makasi. Donc soki balobi ke Karine plutôt afinance mobali ne, là c'est faux mpenza, na okotela mpenza kotala. Ah, c'est faux. Eza mobali asepeli na mwasi oyo. Nga na osenga mobali wana aya na intérêt te nsima Karine. C'est ça que je peux dire ou je peux demander. Soki aye na intérêt na nsima Karine, ça risque beaucoup de choses. Oui. Et merci, merci beaucoup, Dorcas Bolokoko. Ta bato batelemi pour 15 minutes, batala. Nayebi te nasali nini, nzambe na ngai. Ah, kuta mpe na okokokanga te pema. Donc botenir nga rigueur te. Audrey Minator, Audrey Minator, médecine noire, je te salue. Mina, Mina, Mina de Salion, bambote ebele. Pesa Minator mbote ko. Minator ya yo yango. Oyebi eti Audrey Minator? Audrey Minator asola ti. Asola bien. Non, le sponsor ko Audrey Mina, Mina nani? Minator. Audrey Minaton. Non, luka sponsor ya noko. Espoir opesa numéro nanga, tosona soki. Malembe kuna. Te, na olingi te, ngai alingaka su mibali te na ya. Te, malembe par rapport ke Audrey aza mwa motu moko aza calme. Anga mpe nazala. Akokaki yo ya chaud. Te, ngai azala, oyebi ke naza amoureuse, oyeba yango ti. Ya solo. Amoureux depuis nalela mobali neti nakufa. Oh. Enga nalingaka mobali makasi. Donc Audrey, ozala no calme, très posé, tranquille. Dorcas Bolokoko, tolali tolamuki, tomoni bachinois bapublie que Carmel Odia a intégré groupe na bango, akomi moko ya bachinoise. Oh. Non, nga mpe namoni kaka, nga mpe namoni kaka, naza nano na baconfirme nano te. Yaya machua bani machua biloko naloba wana. Carmel Odia, pour moi Carmel Odia akoki jamais kozala la bienvenue epai ya Karine. Lobaki bonzoya mpo aloba mingi, parce que babi ke ye moto aza songi songi na mambo ya Grâce makasi, eza ye yango. Tomoni ti sikoyo agarde silence, okoloba te. Non, mais soki moto agarde silence, peut-être amoso ayebi ke aza innocent. Babi ye atiki Nzambe abundela ye. Makasi na mambo ya Grâce Temo. Carmel Odia, pour moi, bachinois bayamba yo, toza la bienvenue te, parce que moto alobaka mingi, abetaka makuto. C'est comme Carmel Odia, c'est une fille qui parle beaucoup trop et puis alobaka makambo ezanga ntina. Oloba bongo poani, oza na problème na ye? Non, nakende towelani. Mais pourquoi? C'est notre nalobi na vérité, parce que alobaka trop, mais alobaka makambo oyo ye ayebi te. Omoni oyo oye na télévision, ozopesa message oyo eza motu, ezanga motu na mako. C'est Carmel Odia. Lelo soki bachinois bazwi ye, après lobi nango, qu'est-ce qu'il va faire? Plutôt, qu'est-ce qu'elle va faire, Carmel Odia? Moi je dirais qu'aza la bienvenue te, bayamba ye te, batikela. Soki ekiri ndike ebengani ye, azalaka ye moko nanga se concentre na vie. Oyebaka ke Carmel Odia akosela makambo. Ça, c'est la télé, s'il vous plaît. Non, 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 non. Voilà, c'est la famille. Non, non, Carmel comme ça. Non, comme comme ça te oboni ko na dio comme ça ndeni nga na camarade ya Carmel te. Non, mais ba deux trois fois bamona bino. Toza bacollègue, nayambaka ye, nabengi na yambi, mais toza bacamarade te. La façon nazala na yo, oyebi bien ke nazala na Carmel Odia bongo te. Carmel akosala makambo chez Fivete, alobaki nga natonga Fivete epa na ye. Fivete abenganga, aloba esengi aloba, naloba atio te, parce que nga nakoka kose justifie te na eloko nayebi te, nalingaka justification te. Ti lelo navanda na ngambu na. Mais boa bana Nzambe pe toa mikolo ba parents toki ko ngai nakozala na problème na Fivette. Si je suis à côté de Ferre Gola aujourd'hui, je suis très reconnaissante envers Fivette. Na na problème ya te, mais oyo asalaki Fivette ayina nga. Ah bon? Oui. Ozomona, eyaba biloko eshokanga. Navanda boye oyo abenganga afinga nga ya mama na oyo ebembene nyonso. Nini ya mama? Ya mama na yo. Oyebi ka toloba te dans le vide. Nayebi te. Nga tumbola bato na YouTube. Naloba nini ya mama? Polo ya mama na yo. Polo? Eh. Afiki polo ya mama. Afinganga. Eboso mtabi polo eza mama ya bino mabeni. Afinganga dans le vide. Comprendre. Rosi Kawaya que je salue, Rosa bi Dorcas odia ye wana. Nalanda odia boye, oh omoni Dorcas yo, oh yaya. Rosi te baninga ko mama te ezotindo ye wana te parce que totuna ye parce que jusque nazoyeba te eloko oyo abenganga afinganga. Naluki ko tosala ba recherche toyeba. C'était ça. J'ai compris que nana odia problème te mafinga ngai abi batinda ye. Mais bato natinda ye napesa bato batinda oyo napesaka bango merci. Parce que ngai bato batinda oyo tosololaka te, topesanaka mbote te, totanganaka kombo te. Moi je suis Dorcas Boloko, nakabwana na bato ebele à cause ya biloko. Internet oyo mpe bombi makambo. Eh, donc lelo nakomoni ngai lelo mpenza na ndima nayamba motu te. Oyo ngai nasalaka base, ngai nde kolo YouTube naboya. Yaya, Nzambe asala nga grâce, deux personnes oyo batala nga bayebi nga, c'est déjà bon, c'est tout. Donc yo moto oyebi no nga te, je m'en fous de toi. Ozomona, donc nasepelaka nde nazali. Parce que ba Carmel Odia, baza ba genre ba fille balobaka mingi et mabe, il faut ba changer. Koyeba Karine, koloba nde mingi ana et a défaut makasi. Ensemble. Moi moi balobaka mingi te, osumuka masumu. Moi moi alobaka trop te. Internet eza makambo en tout cas. Ngai, moi je ne maîtrise pas, je suis pas aussi dans ça. Nga pour moi boza bino nyonso bandeko na nga, c'est que je vais je demanderai eza kaka boluka terrain d'attente, boluka la paix, tokoma boluka kimia eza sous-temps ya barado te, kimia eleki nyonso. Non, parce que quand tu dis que ozala choqué ti lelo lelo moi échoue. Non, parce que choquant la façon que j'étais avec Fivette, nazokende pas Fivette, moto ando okanga nga suki na ngai leka Fivette, mais aujourd'hui nakenda lisusu kuna te. Moto akanga suki, akanga suki eza te parce que la petite sœur a Fivette. Ozomona ba biloko wana. Mais loko ozo reconnaître yango, loko ozo reconnaître, moi je connais bien Fivette, c'est ma master. C'est une amie pour moi. Na ndenge osala te parce que moi si je me retrouve aujourd'hui, je fais Regola, je suis très reconnaissante envers Fivette. Abi Dorcas yaka sala sala mama Ferre. Moto epanaka moto oya te puis a sécuriser nga ba temps ebele. Mam na oloba même moi c'est une bonne personne, c'est une bonne personne. Donc so moto abengi nga finga nga boye ya telemi. Voilà. So moto abengi nga finga boye ya te. En tout cas, nakokoka kozongisele peut-être ya mabe te. Mais j'ai été étonnée quand Fivette m'a appelé pour me dire que oyo abi otongaka ye. Les occasions bien devant caméra, Fivette alanda ba émission nanga un message de paix pour ta sœur. Nga naza na problème na ye te. Je crois que ye nga mpe nayebi Fivette bien. Voilà. Akangelaka mutu kana te. Peut-être akosana na ye mpe yango avant ayeka pour te éviter problème. Voilà. Dorcas aza leki, nga naza yaya. Voilà. To garder moi distance, respect côté. Peut-être aloba peut-être bongo. Mais na wana je n'ai pas de problème avec Fivette, nalingaka ye, na respectaka ye. Aroyoka, omoni mpe nayoka mpe akodia wana. Ye moni atia avandaka peut-être mille bakonzi. Ah, mono depuis na vanda na kutu na vanda na Fivette na tonga kutu pas Fivette. Parce que yo oyo des filles qui parlent beaucoup trop. Na tonga bato epana mpona sala bango nini, il fait chaud yaya. Vraiment, merci beaucoup. Terra la kokota ngo Pablo la maîtrise a te mais lo non senga kaka toluka kimia tolinga aimons nous vivants ezala te ke moninga lobi akufi to moninga lobi mpo tokokufa mposo toa bahumain toa banzete te toa mabende te tokokufa tokoleka mais to tokokende wana to moninga akufi na barando o est ce que oza na courage ya koke korendre moninga na ya koke koaccompagne moninga ntina dernier demeure na ye neti nga aloba ngo nga nasala nakokosa moto mabe te nakoka mpe pardon te na efita yeba nga soki obebani na moto Dorcas oyebi nga toketi lifobo yango moni nga nakokaka na ngai te yango nalukaka kaka kimia aimons-nous vivant tolingana mpo nga da soki okotika na rando ti liwa okufeli na oya te okufi na koya te nakufi koya te nakufeli koya te nga akenda nango bongo. Donc merci beaucoup, merci à tous nos abonnés, merci à Berlu Vengamet et de champion Adolco Taille S champion Adol pardon ça donc à boire. Ya ya. Zala bon champion Wadol. Merci. Yo aussi émission. Nde nani? Yo. Un million de fois moto asimbanga. Nani Champion Wadol. Eh, mon sponsor, champion Wadol. Ah, ok. Oh, champion un million Wadol. de fois. Oh, champion Wadol. Depuis Champion Wadol. l'ancienne. Champion Wadol a fait à Prince Bakali. Ah. Ah, na Berlin, nalela la trop. Napesi yo Richard mbote. Tessa, tu me manques grave. Ah, Richard Tessa. Berlin, je t'aime beaucoup, chérie. napesi yo na baparole Ah. te merci au combattant de la lion bango bwaka bango avec respect bango bato basala nga nazali combattant de la lion en tout cas merci euh, c'est grâce na bino nde fête ya ma césarienne la fille unique eleki super bien en tout cas merci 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 nzambe elanga mona bino ya wili musheni kado eyebana mon boss mon patron mon deuxième papa mon amoureux mon tout ya wili musheni merci oyo bafukamelaka moto ya mokili te soki yaka bafukamela moto ya mokili na ngai nasa genui awa euh, nasenga merci en tout cas merci pour tout merci merci na nyonso osala mpo na ngai ya wili je t'aime beaucoup nzambe amona nzambe abakisa ebele yo na maman na famille mobimba nalingaka bino makasi et désormais appelez-moi Esprit la Lionne Moucheni donc euh, la petite adorée euh, de son grand frère Willy Moucheni merci au, euh, au docteur Laurent Makabou merci euh, à nani susu bato baleki telema ebele alinga bino makasi ah mon homme là où tu es chéri je t'aime euh, Dorcas Bolokoko ah mon chéri et Merci. puis ton numéro de téléphone si c'est important pour Merci, Kotoka merci na bayetu balandi nga na Africa Elengi, merci Voilà. à Mike Lokamba, euh, merci à Batutu. Mon numéro c'est plus 243 Ok. 89 15 66 4 plus 243 89 15 66 401. Je vous aime les Gaulois et Gladiateurs. Bye bye. bye Yo bolingo ya motema bebe yo motema ya mabanza na ngai Michael Okamba ye Okamba ye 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 Michael Okamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.